ngai na sali kaka introduction toyoka epai ayi moko papa mfuma loko tofungola matoi e moko papa nayenda ndenge alobelaki yango na Kinshasa ndenge rekomandasio ezalaki na bana na Kinshasa mpona botongi to te pe kobongola Yelusalemi toyoka maloba ya papa mfuma longo papa etekozonga nayo merci nkolo na ngai na pole na molili na yo zonga Tata mana peli musafi kimbangu soye namoni ne bande ni tenza mingi mfana Tincha soye bana kino yo bana papa simo kimbangu oye Toka mate. Yansolo boleli miti. Oyo makulenga kabiso. Papa simo kimbangu. Mama mwili. Papa kulutu. Papa mfambanga. Nanga hii. Tuzaliponie. Nizambe asala katika mpamba te. Yangoyo nzambe akabata kiposition akaboli moi na molili ezabaloje nzambe akaboli mai na mukili ezabaloje alimutama wote yakana nalo soko mwana masimbo kwanza lewa mama wangu ayana ayale rabo kibo yaka nini na kubanda na mama wangu. Sala ngai kaka na njuti na ngai. Sala kaka ki na makolo. Toko mwende kama ni. Nini? Kipi sabu timu. Sala kaka ki na makolo. Sala na no observatio. Nini? Doki kisa nani mutima te na kono mama di kama muke. Mama sio sali ngai. Papa tu tanga papa tu tanga ya eno koni yo moni na njitu na ngai obe moto akana kando bino ngai ni kuno na ti se set ni bale keten na la ti se set ni bale ikesani ngame akabuli mukili moyi na nini nini Oh, wakuta la chaussette. Mujion sotu amoni ngai alivia alati nini? Mujion ya tarakana ina mbuka. Esika kuku hibo bukesa ni? Ha? Mujini na moi. Kwa busa na likambona, na lati yangwe presema. Kwa te, na butu. Kwa kuku kamiloko. Asosete izalewa yombo sana yango okubusa na tesi wa kutia kezo kuna hiyo kasa wabu tumususa singi yango adeplesa yango kwa matemu lili izale okumone yango kwa teo disenge izale mbelite kwa matemu soko izale mbele nena kuwa kudisenge kasi izale loko moko elamba izale kaka samblamu nana chango na mutite nana chango na mwana na lodi nana kanane sosete mususu na lukuluyo Chofesi mususu na lukuluyo. Kasibini mwomwana na nalati nini? Na mama ba tata. Yangwana ndee chuzari kukupa. Mukili muhili yoku chekana teke. Mwomwana na likaba huyu ya lakibisi na lakibisi na lakibisi na lakibisi teke. Kamba te murili na moi. Masala kari kita. Mwango bakanisi ndi babumba nisi. Mabususu na mwini baadilekiri desi leo. Nakuluwa na magusa mwenye te. Kasi, mabusa na te. Mwini na mwini likukabona. Tolinga te, ekutalama. Ndami akosa kana yete.
batata ba mama mulini na moyi nile ko mi bale bodi ya bodi na te boku mona na Mama batata ezali mpona kubundula flake ya diboso te kubundula yo etika mususu oya tata simo kimbangu kubundula neyo te mwaka na kukutana na balabala hafu sukuma yo ezali nikampaba pardon wana kunubana yo te a ngaina gine na sana flake tata simo kimbangu oya vrema ezali pasi lumutu na kutika la jenye na pili wana ngayi na kushanje na ngete kati tuzali kukomela tuzali kusumba na mikete na kati si batuoyo tuzali na bango wana batu na mayele batuna baoyo batani universite batani isika wana kati makabu na pesi bango mbale riboto bao kaya ngo na kulupa kaya ngo te kati nabili siwa sekre wana jana njina mukwe mukwe na kujinji ni sabini ni kamumoko chobuwa kapa sampati nengi mbomoni bana ojo wakumana nengi ujuni na chika na bisu njani mfati te todo mwala kaza makabuana njani nyebo oke li kata asume ya keibino na kani si makabuana abini sikuna njani makamumoko mwenene kati chokonanda kana bisu te na lati sweki mibale on a le monde le balubaka était dans le royaume des aveugles les bornes sont rois nambuko yo batubanku bakufa mitu oya ezana lisi moko yende moko yo soko batini bale bakufa mitu eze boko ko kana jira moko ifo muto oya ezana lisi moko ye muto ko tabisa bako ya kabo ndeje ko bana bako soko bani ngite bako ko ya limune ezai bo ke batata na ba mama ngai na kuwa kusabini soli te bando ki babingi ngai te bale kinde silewa ni mwini bala nye nye bale kinde sile kasi wako ni ngana iso kumbukete baibi mala mwete maya mwato na maya pia kukuluka na kate maya pia mwoyi na mulili yangwana soko tuzati mayela mobe oyo idini sibisu mtu mwili nyoso tuzali sima na batu mshuti kama te tuzati mayela mabe wakati saka nyoso tuzali kata mayela yangwana lelo batu wazali kubundisangaye batu wana mundele lelo atali soko ayeka kama kama atali maite ita kibisu batu mwili ya sa mwayen Baba ngana bisi te. Baba ngana bisi te ba mama. Baba ngana bisi te ba tata bisi te kolonga kaka. Bali ita bani ngate. Bisi te kolonga tome makaka bele. Solo. Tasi pa yibi nalamo. Na seng mwa oye te vwani na kamba na sina mwani solo bo kumenga kanga yi. Na seng mwa lungoni. Kamba te ndenge mabonde ni temoni ya kukamua bana mbukte mbukte wa zako lea papapa bana basi mba kombi ni wazako lea papapa lelo nganda te krisu zila te yeko mwana na ya kero ni kamumulimu izani ndenge mususu batu wana na kena kumwana kata mango mpasi boye kanza ni chani mubimba kuzwa mwani ndioko na tongo ubi mwadi mpa ubi mwa mukati basa mbengi bongi mukati nake na kulesa kapago mukati sabu chidoko na tei na chambra ale nabali kutuna kapapa mpapa mbengi nyee eke yu mtu mbenga kibango nana nivite nani ingani yu papa ingai na pesa kinyari te nge ale jangie benga bakwani soko nga mtu mbenga kibango nge mingi ba pesa nge jisizi papa na kujia kasitana vikamiza na ngayi. So, tanga.